Soki udps Fatshi Beton alongwe toluki combattant moko ya udps ya bandu. Udps viva. Soki ya Bandundu asisi toluki combattant moko ya Kongo sa. Soki ya Kongo central alongwe toluki combattant moko ya ekwa. Pouvoir ozo balukaka na i. Tokosala remise reprise na Jésus Christ ye. Udps viva. Tiaki bango na pouvoir na biso eloko ya liboso totiaki nanu etat de udps viva. Etat de droit nayebisi yo epesi na minute oyo kuna vertige nde nalobaki na minute oyo le verbe le plus conjugué epai ya bato ya FCC eza le verbe fuir. Diaspora Kalala ayaki na ba soki 18 conteneur ya ba poulet nake nasali nasali publicité mpo atekaka ba poulet bazokale boza ndenge nini bolingi biso tolia te tala tokoya kovisite bino na présence tokolongola bino babino mukwa ntombolo nani kalala oyo awuti brésil me yamba ye soso eza ya ye biloko eza ya ye alongoli yango kuna ye na kwao me botika ye ateka ah. Wana oyo tobengi ba dossier oyo basololaki na réunion na bango or que Moïse Katumbi akei na Goma wa alobi ke akei kosala oyo tobengi aide humanitaire okay. Mais elongo aide humanitaire akomi kotelemela etat de siège. Correcteur News TV, awa nde correction ya ba news tout. Donc awa nde on assure quoi. Suivez Correcteur News TV pour avoir toutes les informations crédibles et fiables. Corrector News avec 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 Yemoko Rachou. Rachou, la caramel. Check. Déjà album bazo préparer album ya sika vérité des idps viva yo mona wapi élection esali nanu te bino bobi déjà Les résultats qui seront sortis en 2023 to rejeter en bloc kindoki ndoki te. Lisanga bondoki alobi que les résultats ya 2023 to rejeter en bloc. Udps viva. Yo yebi nanu président kobima te élection esali te ko rejeter ba résultats ndenge nini? Kindoki to kindoki te. Baza na posa tokende na dialogue bakolela bakole. Udps viva. Udps au pouvoir ti Yesu akozo. Udps viva. Soki udps Fatshi Beton alongwe toluki combattant moko ya udps ya bandu. Udps viva. Soki ya Bandundu asisi toluki combattant moko ya Kongo sa. Soki ya Kongo central alongwe toluki combattant moko ya ekwa. Pouvoir ozo balukaka na i. Tokosala remise reprise na Jésus Christ ye. Udps viva. Jésus Christ aye topesi ye tobi papa talaki togeraki mboka kitoko. Congolais akomaki kolia 10 fois par jour bana batangi ofe. Udps viva. Fatshime. Yo mona wapi mamu atekaka matembele mwana nakomi kotanga université udps viva. Parce que Fatshime to kala mingi azo lancer gratuité na université. Udps viva. Po yoki déjà ba étudiants nyonso tout oyo baza en règle na ba université bakobanda komata transport ya ofe. Na ba bus ya sika ezoya. Udps viva. Tobeti ya Fatshi maboko. C'est viva. Toyebi ke état de droit oyo eza prôné par Fatshi Beton. Bandoki ebele baza kotelemela. Udps viva. Ba magistrats surtout ba magistrats. Udps viva. Fatshi Beton ayebi ke boza ba père de famille. Akolongola bino mosala. Akolongola bino mosala te. Udps viva. Mais bakomite bino ye moto ovandaka na Gombe bakotino na basaku. Udps viva. Oza père de famille tokolongola mosala. Na kototokotina basangu. Tango okokoma basangu su dossier liboso okosambisa bato mi bazo baloyela bwato. Udps viva. Yo nde okoyeba, yo nde okoye. Okosambisa dossier bato bazowela bwa. Okosambisa dossier bato bawela panier mbisi bakopesa ko. Udps viva. Alors tu interpellé ba magistrat bokeba na bi bino bato bozolia mbongo bokomisi magistrature lokola cop okokende bwende okokende basankusu udps viva ntango sikoyo bakotindo na bwende parce que ngai nazala deja na bwende kote tribunal ezali mpo okoma kuna kote ofandaka ifo okatisa bwa udps viva awa otambolaka na tx me kuna okokatisa na bwa udps viva mutu mpe azoluka akomi na na katikati ya mai, abi papa ngai nale magistrat kitia toshe luka mpe bwa idepesa viva. Alors mpo na ekoma te, bamagistrat bozwa conscience, bosala mosala selon vision Fatime. Idepesa viva, Fatime, Fatime. Na même occasion d'interpeller honorable Jerry Dikala, honorable Jerry Dikala, honorable Jerry Dikala, honorable Jerry nabengi yo mbala misa. UDPS viva. Tous les députés provinciaux élus à Kinshasa na compte ya UDPS balobi basali bloc derrière Jekoko Bulu. UDPS viva. Mais pourquoi kaka yo, kaka yo nde ozotelemela candidature honorable Jekoko? Kindoki to kindoki te? Bozalaki mibale, yo na honorable Kalonge oyo aza suppléant ya Laurent Batumona. Ye alobi ke no, na réaffirme soutien na ngai na candidature ya honorable Jekoko Mulu. Sikoyo pourquoi yo Jerry Dikala, honorable aza élu ya Kalamu, UDPS viva, aza le seul député provincial élu ya UDPS, azotelemela candidature na poste ya vice gouverneur ya ville province ya Kinshasa? UDPS viva. Tala, UDPS viva. Tokolongola yo Eli Lukala ke infiltré. UDPS viva. Fatime, soki otelemeli candidature ya honorable Jekoko Muluma, otelemeli Fatime, parce que candidature ya honorable Jekoko eza candidature ya Fatime, c'est-à-dire otelemeli Jean-Marc Ka, otelemi Augustin Kabu. UDPS viva. Alors biso bakombata UDPS tokozwa yo en charge, tokosa charge na yo nde. UDPS viva. Oza député na biso, tointerpelle, ozonga na conscience, soutenir candidature ya honorable Jekoko Bulu, parce que toza na mposa tokɔta na gestion ya ville province ya Kinshasa, matérialiser vision Fatime. UDPS viva. Fatime, Fatime, tindika kuna. Lumbe lumbe. UDPS viva. Tindika. Tindika chakal, tokenda bango na système ya tindika yango. Omoni Fayulu ale alela nanu te, akokɔta nani studio, akoyemba vérité des urnes wana. Ntango azoyemba vérité des urnes na biso na Fatshi Béton likolo na 380 députés na assemblée na nationale. Ah, c'est vivant. Les six confessions religieuses oyo basala porte parole na bango Dodo Kamba balobi biso candidat na biso kombo na ye kendekali Kadima, Kadima, Kadima. Idepesa viva. Bayebisi Mike Kamer Nzita, balobi papa, biso toboyi batravaux te, tokozonga na batravaux, tokozonga autour ya table to appliquer charte na biso ya baconfession religieuse, parce que charte na biso elobi ke soki consensus esimbi te, tokendele. UDPS viva. Yango omoni Dodo Kamba ayebisi Mike Kamer sur place, ayebisi biso toboyi te, tokozonga na table ya négociation, mais tokoappliquer charte na bi na biso. UDPS viva. Shole, Ambongo na Bokundo basimbi maboko na mu na mutu. Bango bakanisaki lokola Mike Kamer aye kokotela ba Mike Kamer abinga mwana sala eloko. Eza te. Appliquer kaka charte ya baconfession religieuse. UDPS viva. Yango omoni samedi bakoti na batravaux, batrouve ata compromis moko te, parce que baconfession religieuse, confession balobi tosali bloc derrière Denis Kadima. Denis Kadi Kadima. Kadima we, à part ye toza na candidat mosusu. Kozoyela biso Cyril Lotoko. Cyril Loto azalaki candidat député national na compte ya Lamuka na 2018. Lelo na 2022 akoma président CENI ndenge nini? Lotoko. UDPS viva. Cyril Loto, ozwa Mungala, Mungala okomise président CENI. Kindoki to kindoki te? Benga bal. UDPS viva. Mpo na lelo na suki, napesi bino merci. Tindika chakale, tindika chakale. Balobi tindika chakale nde makambo. Tobetela président maboko makasi, abeti baformation mpena kitoko. UDPS viva! Wana viva sachet. UDPS viva! Wana sikoyo ya viva na muzika pesa. Donc oyo tobengi vive ya parti au pouvoir. Bon, na minute oyo nde nazoyebisa yo, tous les détracteurs, tous les, donc oyo tobengi baantivaleur, tout la mwisi yaza à cause ya donc ya politique ya UDPS. Soki ozotelema, kobangaka te, puisque awa ezali place ya milimo. UDPS viva! UDPS viva! UDPS viva! Viva, viva Tshisekedi, super héros national Félix. chef de l'État. Béton, béton, big rouge, aigle. Bonjour, bonjour. Bonjour lisusu. Bonjour. Kamwa reproche ya moke. Omoni papa aye alobi toyemba hymne du parti. Mais bandeko poto balukaka yango mais lelo bazwi grâce toyembaki déjà. Ah. Mais lelo toyembi. Mais eloko ekamwisi nga ozomona papa bato ozoyembi ondire oza infi. Soki oza infiltre ke Fatshibe Mukishibe ah, soda moke yango wana Fatshibe Mukishibe Mwamaibe Mukwantombolube le grand esprit be Moulankwasa be le président le plus costaud du monde be le président le plus géant du monde be les lions de la tribu congolaise be 100% sur congolais de père et de mère be betela Mukishi maboko makasi tala politike oyo kosala bavanti te fozala na esengo ta président jile aza kosekumone chaque fois azolukela bino bainvestisseur omona papa azoya grand chef coutumier azoyebisa bino azo engage quelques mille epuis azoyebisa eza ya kotakle te bongisa déjà se betela nanu kozwa maboko betela kozwa maboko biso tokendaki na biro tomoni yango tomoni na bamituka malembe malembe kamelon ko koma yaka male nakomaka merci omoni sikoyo baoyo tobengi ba vrai badiaspora oyo baza koede mukwa ntombolo mais ils sont calés mama azali mama alingi atongela biso bapalais ya state na mbongo na ye moko asengi gouvernement te asengi mukwa ntombolo mbongo te mais mama kale yango noyoki président ge merci asiliki alobi tous les oyo tobengi baconseil chef de l'état bamafie boke eza bango nyonso tu te eya na bamosusu oyo mpena bakosala na vision chef de l'état te nde yango wana totelemela bango bato boye faut déjà baleka moto aye koengage na mbongo na ye 1000 combattants epuis atali mboka na kati ya mboka bambutumbutu ezali bambuteyage mpai oke ye atangela yango diaspora kalala ayaki na ba soki 18 conteneur ya bapoulet nake nasali nasali publicité mpo atekaka bapoulet bazokale boza ndenge nini bolingi biso tolia te tala tokoya kovisite bino na présence tokolongola bino babino mukwa ntombolo nani kalala oyo awuti brésil me yamba ye soso eza ya ye biloko eza ya ye alongoli yango kuna ye na kwao me botika ye ateka ah. Ezosala biso pasi ya komona bino bapapa bacombattant okomona combattant mosusu azokanisela bino alors mpo balekise directement bazokale bango alors cette fois-ci bakale bakale te biso tokokota nde tokoti na kati actualité actualité na ngai liboso ezali tolingana muluba mukongo muswahili beto na be nayebisaka bino toujours mama nana manani na lobi ah. ekozala lobi na kati ya université oyo tobengi unikin alors awa message eza nini unikin isc ispt donc isipa biso nyonso tu tozala bomo mama akozala lobi kuna message na ye ezali kaka toujours pas de donc ba discours ya un tribal donc cohésion nationale mama nazoyebiso aleki na oyo tobengi ba musicien voilà mosala mama na nazosala il faut musicien asala yango bapaster basala yango mais tala bapaster bakoti politike ya nzambe bapaster bakoti politike naza koyebisa bino mboka soki eza na bolingo to tokoavanse te soki toza na oyo tobengi tribalisme tokoavanse yango nomoni mama azali ye moko aza kodelivre moto nyonso tu aza na milimo oyo nyonso tu ya un tribal tokodelivre yo ande tokoti sikoyo na kati ya actualité politique actualité politique ya liboso ezali soutenu félix oyebi moko atomole moko alobaki même na kati ya union sacrée j'ai mes adversaires donc j'ai mes futurs adversaires voilà. alobaki yango pourquoi mais yoka eloko moïse katumbi ake kosala na goma nayebisaki bandeko na nga goma bozala ekenge moïse katumbi aye na bamessage moko ya tribalisme aza kotelemela oyo tobengi état de siège yoka idps viva boyoka moïse katumbi durant son séjour à goma il a tenu une réunion à l'hôtel serena de 20h à 22h avec ses membres et certains membres de la société civile et mouvement citoyen. Le sujet abordé était l'état de siège et son bilan. Wana oyo tobengi Badossier oyo basololaki na réunion na bango. Or que Moïse Katumbi akei na Goma wa alobi ke akei kosala oyo tobengi aide humanitaire. Okay. Mais elongo aide humanitaire akomi kotelemela état de siège. To continue pour comprendre. Yoka alobi boye, le sujet abordé était l'état de siège et son bilan. Kamita, comprenant la parole, a recommandé à ces organisations de la société civile et mouvements citoyens de faire tout à l'air possible que cet état de siège soit levé. Yoka, en évoquant une raison de la restriction de la liberté d'expression et de manifestation de la population de l'Est, disant que cet état de siège était moyen. Yoka, Baleli, IDPS viva. Cet état de siège était moyen pour Félix Tshisekedi de les écarter dans les prochaines élections comme fut le cas d'Hippolyte Kanambe. Baza ko continuer balobi boye wana eza bilan ya Moïse Katumbi na Goma. Yoka, la réponse de Kamitatu, c'est parce que nous sommes politiques. Nous bazotuna bango, mais bino bozolinga nini po totelemela état de siège? Or que bino nde bapolitike, il faut botelemela o te. Bino ndenge boza wana, boyedaka biso, boza lokola bato ya mibale bayedaka biso na nsima. Alors bino soki bobimi boconteste yango nde ekosalama. Yoka sikoyo réponse ya Kamitatu. La réponse de Katumbi, ouais, voilà, ya Katumbi, c'est parce que nous sommes politiques, nous ne pouvons pas mêler de cette histoire sécuritaire, mais vous, vous êtes nos porte-parole directes auprès de la population et c'est vous qui vivez avec elle au quotidien. Ce complot contre la République et contre le président Félix Tshisekedi est un plan qui se prépare avec les démons de notre pays pour qu'il continue à semer le terreur dans la population afin que les versions des faits soient acceptables par la population. L'objectif, c'est d'empêcher le président Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo de faire le deuxième mandat pour qu'il récupère le pouvoir. Donc ils sont capables à sacrifier prix de nos frères et sœurs de l'Est pour le pouvoir. Donc naza koyebisa bino makambo esali biso soni. Moïse Katumbi azobundisa le chef de l'État. Alors yoka, oyoka, UDPS viva, zala na esengo. Prophète Agana si ayebisa biso, Fatshi sera toujours combattu mais jamais abattu. Yango wana nazoyebisa bino, prophète wana, il faut biso nyonso tout sans formol tolukela ye dime, toyebisa moko atoboli dime sans formol. Yoka, prophète ayebisaki Félix na 2019 okozala président. Président akoma te. Lorsque président amemi action de grâce po apesa pasteur prophète ya kati ya Ghana, merci, alobi nini? Alobi ndenge eza wana, namoni oye oyo kopesa Nzambe na action de grâce, mais azolakisa nga oza na ba bitumba ebele, tu auras beaucoup des adversités, mais na minute oyo naza koyebisa yo, tu seras combattu mais jamais zaba. Oza na majorité te, Nzambe alakisi ngai, mais le jour à venir, majorité soki esangani mpo na yo na yo mpe mokonzi okoyeba te. Mais tala lelo, majorité eza te. Jean Pierre Mbemba na 2023 alobi Mukwa Ntombolo azali candidat na biso ya MLC na 2023, papa Bahati Lukwebo memema. Alors naza koyebisa bino, Moïse Katumbi abengisi bato, alobi bino bobima na balabala bomanifeste état de siège elongwa. Mpo na Moïse Katumbi, babima toujours, babanda koboma bandeko na biso. Olandi na suka balobi ils sont prêts de sacrifier nos frères et sœurs pour le pouvoir. Tandis que naza koyebisa bino, Johnny Luboyanga Shama, bokolanda na message, Luboyanga Shama alobi ce que nous on a fait dans 3 mois, c'est ce que le régime passé akokaki kosala te na 20 ans. Amen. Merci, sincèrement. Merci. Oui, Papa, tobeteli Johnny Luboya maboko, tobeteli. Johnny Luboya, Luboya wetu. Johnny Luboya. Bazotelemela état de siège, mais ye azobimisa bilan, alobi mosala tosali dans 3 mois te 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 te. Toujours na kati actualité politique, yoka, UDPS Allemagne eza en deuil. Wana information euti na présidence, balobi donc tozala na mawa mpona baoyo baza na mawa boye te. Combattant bango mpe kuna na poto, soki bayoki combattant akufi, soki ceci cela, donc bayokaka bien te, basalaka mpe matanga. Mais awa tozali na matanga ya président fédéral Président fédéral ya ya Allemagne. Allemagne. Jimmy, papa Jimmy, papa na ye akufaki. Donc azawa, yango wana to souhaiter ye mes condoléances pour être combattant. Toujours dans cadre d'actualité politique, 870 millions de dollars de recettes rien que pour le mois de septembre. Sous leadership de Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo Mwama, tobeteli ye maboko makasi. Yaya nazoyebisa boye kaka mois ya septembre ya pamba udps viva mois ya septembre euti oleka lelo toza le 4 barecolte 880 millions de dollars oyo oh, donc yango oyo wana moto alobi yango kuna balobi ke rien kaka na leadership ya mukwa ntombolo mwa kaka ya septembre mwa oyo yaya mbongo ezali ebele yango wana ozomona awa faci beton naza koyebisa bino aza déterminé mpo na kokanga tous les miyibi voilà. yango wana oyoki problème eza nini problème awa eza 870 millions de dollars oyo ezali lokola recette oyo touti kokotisa na mwa moko na mwa moko ce sont les espoirs rien que na faci beton lelo yo okotelema okoyebisa biso to vote muzitu muzitu aza na muzitu epa na bango na bandundu lelo moto akoma valorize bandundu azali mama nana manwani manwanina ye wana na papa mboso bandundu ezalaka te na oyo tobengi morgue morgue lelo ekoti na bandundu banke ekoti na bandundu aéroport misala ebandaki merci beaucoup puma misala ebandaki ya aéroport na bandundu eh, bandeko na biso ya bandundu betusangana tosoutenir faci beto obetela ye maboko totiaki bango na pouvoir na biso eloko ya liboso totiaki nanu etat de udps viva etat de droit nayebisi yo epesi na miniti oyo kuna vertige nde nalobaki na miniti oyo le verbe le plus conjugué epai ya bato ya fcc eza le verbe fuir udps viva bino moko bolandi rapport ya audit ya igf oyo asali gentiningo asali Gentiny Ngobila jeudi bango na bango bayokani ntango IGF azobengisa biso yo comptable koya te tuya musi yaza de façon que comptable nde azalaka na makambo nyo IGF mpe aye boye wapi comptable oyo comptable aza te aye kaka na biro ya comptable papier IGF viva nayebisi yo comptable avant ofongola biro oyo il faut ba inspecteur ya IGF bazala présent wa Nayebisi yo na minute oyo mambu maso yango na minute oyo tozoyebisa papa Gilles Alingeti il faut azala très prudent très prudent akendaka lisusu te kosala ba émission na chaîne ya Jean-Marie Kasa UDPS viva d'ailleurs soki ye ezosenga ba sécurité na cortège na ye tokosenga babakisa ata des chars de combat UDPS viva des chars de combat il faut ye accompagnaka ye na si parce que akomi na bayini ebele UDPS viva Le chef de l'État na mumesano boyebi dimanche vandi samedi le chef de l'État betaki AR na Oyo na Brazza azongaki le même samedi ye sikoyo Sassou akoya awa mardi parce que mercredi déjà boyebi président déjà il faut asala mobe il est pesa viva président akokende mercredi na Abu Dhabi d'ailleurs équipe d'avance déjà elandi ye kuna oyo toza na plus Mabiulu ministre ya urbanisme mpe Sakombi ministre ya affaires foncières bake kosigne ba contrat mpo na bato wana baya kotonga banda bakobanda oya boye bazwi komini oyo bandako nyonso eza bapesi bino babango ebe bolongwe batongi idepesa viva contrat wana yango omoni président akovoyage mercredi mais mardi ntango Sassou Nguesso azoya awa idepesa viva bakokutana 3 bato président Sassou Nguesso na, na, na Jonathan Presing oyo aza secrétaire d'État adjoint américain ya makambo ya climat. RDC abotoli sikoyo makambo ya climat na mabo mbongo na biso ya zamba babandaki kolia yango ba Burundi ba Rwanda ba Gabon. Sikoyo RDC azwi makambo na maboko ye ndako bando pesa mutu mbongo ndako na yo mpe zamba ekota na pays na yo combien de kilomètre 1 kilomètre donc ozo bénéficier kaka na mido mido pesa viva nayebisi yo kombata ere ekei bazofongola me tokokutana lo bakotraite yo zwa na biro sele yango na batyango na okumba siko gentili atali tisekedi me tisekedi oyaki na zando oyoka mpe tisekedi apiejaki gentilingo atunaki devant tout le monde na zando est ce que oza prêt ya kobuka marché otonga yango ozwa na financement ngobla bini naza na bapartenaire français nakobuka yango ekotongama 15 mois banda ya ngobila buka yango wana singa na ki na kingo koto epai kabila decision oyo tisekele akenda. Tokende Congo Brazzaville, tofongola masolo ya UDPS viva! UDPS viva! UDPS viva! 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 Eye lobela kitoko Tshisekedi, bino bondala bakeno chef de l'État tambola pa pam. Oyoke Tshisekedi aza grand diplomate. Dossier ya Congo tokokaki jamais kokela yango na voie ya mandoki. Il fallait que na voie moko diplomatique. Nde Tshisekedi akendaki koluka na source parce que mai bakangaka yango te. Lakisa kaka nzela eleki. Soki okanga mai kita na kati ya source. Oke source ya bakabila ezalaki bloc ya ba mafie quelque communauté internationale. Alors Tshisekedi était que grand joueur, il fallait akita na source wana akanga yango ntango akangi yango boyoki Sassou Nguesso ye moko alei na monoko mbo ya mboka akutani na Tshisekedi c'est-à-dire nde na yawa. En tout cas, namoni yo mpo ozali complice. IDP viva. Sassou abinga te. Ok Sassou. Ntango amoni président de Tshisekedi, amona Tshisekedi te. Amona nde communauté te. Internationale. Amona pena Joe Biden na ye abia. Po Tshisekedi ayesa message nini? Komeka te. Bozwa dixième mandat. Bapesi ngai mission ya kotia mpe na Afrique centrale mobi mobimba e na kotravaillaka jamais na baprésident dictateur ndoki Sassou Nguesso abeti bo abinde eza boye tosala cop abiliaki Kabila biko bikoki soki Sassou abali nde eza boye po travailler bien kanga Kabila kanga ka Kabila nde oyoki ba inspecteur UDPS viva Tshisekedi akangi Kabila ndu anduse dona ye mpe Kabila akopa ete ah. nabima kobima te ezala wana kobima te fanda wana yo shuladam Kabila akomi soso bo abonani awa boyoki quelque bopose congolais ote biso tomoni Tshisekedi akomi dictateur Ah, biso nde tomoni azoboya élection abite élection eza na 2023 oke Sassou Nguesso nde afongoli au-dessus de carte abi nde eza boye Kabila abombani na nsima opposition oke mpe Tshisekedi aigle makasi mwana koyo aza ko Tshisekedi asotaki likolo numero 9 omoni bashino baobeta baobeta numero 9 sala mayembe ebakoexplike pourquoi numero 9 numero 9 nde atiaka babia be ebe Tshisekedi azalaki na problème ya koluka bajoueur omoni mboso wana ye nde azwi brassard numero 10 mboso ozomona wana mboso omoni wana donc numero 10 grand dribbleur soki ake na bino papa typhoïde abloke ntango oleki atieli chef de oki nasi badepute te abisi bakonfere recherche nini soki oboyi kadima Tshisekedi oyo akofanda bakotangela bino ke le chef de l'état reste en fonction eza nga te eza bino moko numéro 10 ye wana basasi bango verité bozokoya kadima po ani anonseli bino bolingi kadima te batali bino parce que moto asuka oyo akotranche eza chef de ye babinga mpe na okota te nga mpe na temi na nga kaka Tshisekedi azobeta kara moko ya bato ya mayele bakendaki te confession religieuse bake ote chef abi te so nayambi bino siso kuna mpe baotombo ngai natelemi ka observateur ndoki mbosa biso bango verité est ce que boza ba politicien to nazo comprendre bino bofacilite kaka kadimoi akomaka président seni tokeka mbala moko élection esalama na 2020 mais soki bozo bloke Tshisekedi oyo akofanda na pouvoir po dialogue mpe eza te. Mwasi oyo papa anome anome mpo ani ye nde mpena kokontre baplan ya eglise catholique. Donc Fridolin Ambongo oko bouger lisusu te. Donc mpo bouger il faut tout le mangalu sengalula nalingi samba te nde na yawa naye nde kocontrole tout le mouvement na bino moto abouge te oke Sassou Nguesso apesi Tshisekedi bakasabi abi omoni nde eza boye Kabila tie mbongo ebele na nsima opposition bazoluka kaka ayi bajo mosusu bosala no tobokadima apesa bango te eza Kabila so babloke bakomema yango ti na katikati ya 2022 mpo epuse yo osongela bango na table ya négociation siko États-Unis mpo abili pas question ya négociation bokekanene élection eloko eza te tozwanane tozwanane biso UDPS toza prêt mpo na élection na makambo nyonso bino mpe bokoki kose préparer ah sikoyo match esili oyoki baris na baaméricain baparle même langage UDPS viva ya tobeta chef de l'état maboko Tshisekedi aboyaki kobundisa États-Unis na Russie abino botika ngai moko na négocie mais lelo Poutine alobi clair na kati ya kopo France libanda France liba libanda abi Belgique na bote yo moto okolonisa bango mais zalo liba libanda ndenge Russie na ye na États-Unis yaya moto akotya makolo akoyoka donki bafrançais omoni bao babeti wana babili il faut Monusco ebima basoda américain na baalima wi balima likambo akopa charbon soki na balima batindi basoda na Afrique saka eza bafatigi te bayebi bia yaya oyo eza Chine Chine oyo tobobalani oyo ayebi kasaki mabe na Congo liba liba ndoyoki Paul Kagame Yoweri Museveni bapesi na bakasa babi batupe ezokota na niveau est eza sélection ya basoda ba ex-FAZ congolais barapatrie bango moto azwi bango secrétaire général bayi konza komba alaki soda d'esprit comme aza mbunja talisa oyeba mbunja Paul Kagame azwi bakasa mais lelo oki déclaration mwana Biarimana abi naza na Paris kala mingi te nazozonga Kigali etant que chef de l'État tozala basoda te ozwa bango wapi basi Paul Kagame nini omoni batu mpo eza na este wana to bango nde mutu eza ngonga ekoki betebo donc Paul Kagame a plaidé devant communauté internationale abi me soki botiki nga boye Rwanda ekokuma na kaka parce que toza na nyongo ya bapays occidentaux ebele à partir ya matière première ya Congo botika nga na liquide banyongo apesaka na bino pas question kosala coltan te onda kozwa ngo wa wa etisekedi ake kopiege na babelge abinyonga belko congolaise ewumeli bolobi nini ya totelemi nano tolibebe bandeko po molimo ya Tshisekedi ekoteli ngai mpo nalangi meme ata ti 12 heures mais bandeko mpe fo bateka mpo na lelo Nzambe ya bakoko apambola bino. Surtout prière eza nécessaire na vie na biso tosambela makasi mpona tosambela makasi mpona chef de l'état matin midi soir mabolo na yo ekoma direct epai ya kolo Nzambe yokayoka jete yango longola agitation na baange de l'air père et de mère corona moro congolais kinois et kinois bomoko union fait la force la jalousie haine tribale mal placée bwaka yango mokongo moluba moswahili mokongo. Ozali congolais ya père et de, de mère. Ekolo na yo kombo nango République démocratique du Congo. Mboka ekobonga ba belle maison, belle voiture. Bandako oyo batongi batongeli yango biso peuple congolais. Fatshi aza na programme ya horizon 2030. Congo ekota libela. Belgique na ba français batali Congo na fenêtre. Toyebisaki bino Tshisekedi mort plus que vivant. Bokabwani ezala biso te na kombo ya Nzambe oyo ya likolo. Ba diaspora congolaise oyo baza na planète ya monde, na Europe, na Afrique, na Océanie, na Amérique. Bomoko union fait la force. To construire ensemble to détruire te. Jalousie ezala biso te. Monguna akosa yo te. Batongi bandako na libanda par-ci par-là na ba pays voisins na mbongo oyo bayibi ya ngai na yo ba détruit pays plus que maréchal Mobutu. Mobutu 32 ans, bango 20 mais fois 4 esali 80 ans na kati ya, ya Congo. Hippo Hippolyte Kanambe azo subir sikoyo conséquence juridique divine na oyo atangisi basa na kati ya, ya Congo, surtout jeunesse kinois et kinoise. Bomoko bolingo bwaka esprit Bombay alias Bombe, longola shikata, longola agene, longola tumba na makaya, melaka mingi mai mai na fanta coca mpo na motu na yo ezala kitoko. Pays appartient 100% na jeunesse congolaise ya père et de mère. Oyo tout abomi place na ye ezali na centre pénitentiaire oyo babengi prison ya maka ya makala. Bakobima te, Sassou Nguesso abombi yango te. Téléchargement hein, omukamata mukwata omuba omubambe epesa leçon na bapays voisins comme les Rwandais, Burundais, les pays de transit oyo bapiye biso minerais ya Congo kofinanse ba terroriste batake biso Congo. Mokonzi ya mboka alobaki yango, sanction sévère exemple contre réseau ya ba mafieux oyo baza koyiba biso ba minerais ke nango na ba pays de transit. Les Burundais, Rwandais, Ougandais basuki pourquoi pression militaire, capturation 40 rebelles na Ituri, interpellation 37 bandits présumés bandits rwandais oyo bazwi bango na Nirangongo Goma avec effet militaire na ba armes na ba machettes na ba kepso. 70 groupes rebelles oyo babimi en brousse na forêt badepose manduki. État de siège ekolongwa te, etikali libe libela. Toyebisi Sébastien Moindo Eli ya Goma, député ya Kin, député national na assemblée, oza manipulé na bandoki ya Congo. Topesi yo 48 heures, bima na likopa ya kotelemela état de siège. Biso tozali ba historien ya mboka oyo, tobundela génération a génération. Mboka ebebi na fortune te, ebebi na bakabiliste. Kabila a détruit, il y a des morts et des blessés, plusieurs femmes violées na niveau ya este. Kabila akolonga te ata eloko moko bongo te, po asibir epai ya Nzambe, même epai ya Satana faut asibir. Bobosana te le 24 avril, Maréchal Mobutu, comprenez mon émotion, 1990, même le 24 avril 2018, il faut azelaka na assemblée awa congrès. Comprenez mon émotion. Fatshi mwana ya mboka, mwana ya papa Etienne, mama Marti Kasalu na Limete, oyo aboteli biso Jésus Christ ya Afrique centrale mpona komettre fin. Matondo mingi Fumu Kimbangu, vraiment prophète ya Nzambe oyo Fatshi ayaki koconclure prophétie historique ya papa Simon Kimbangu. Alobaki yango, cinquième président nde akotombola Congo, akopesa biso bacarte identité. Moto moyindo akokoma munde mundele, sikoyo mundele akomi moto mo moyindo. Discours ya Fatshi na tribune ya ONU etremble mindele. Bamoni ke Tshisekedi mort plus que vie vivant. Mpona kosukisa produit sirege biloko ya kolia 1000 conteneurs ezwaka whatsapp bosunga biso eh, na sonorisation bafle plus micro tolobela kaka makambo ya mokonzi ya mboka na baoyo bazali aveugle plus 243 97 360 54 sur whatsapp ebwenge ebwenge beto abwe beto abwe amujambwe amujambwe donc euh, bapangi ya bandundu ebwenge beto telema tosimbana mpo na kotonga congo asa ensemble bayombe badiva miyake pangeno na kasangolo matangongo kisantu tozali ebele boma mwandama matadi donc euh, beto na beto congo partie 100 na bacongo bacongolais soriano daniano misim vendeur clandestin ya iranium na bapays asia asiatique aosibi leçon na département d'état américain merci vraiment même moral même esprit le peuple d'art d'abord okay. Correcteur News TV, awa nde correction ya ba news tout. Donc awa nde on assure quoi. Suivez Correcteur News TV pour avoir toutes les informations crédibles et fiables. Correcteur News avec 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 Yemoko Rachou. Rachou, la caramel. Check.